pasi pe mawa sango ya kosala pasi na motema la famille concernant liwa ya Wilfried kande boyebi ba révélation ezobima ba makambo ya makasi ezobima ba makambo ya moto concernant Wilfried Mande oya kufaki bandeko na ngai tiktokeuse na biso et surtout comédienne na ndenge mosusu parce que déjà kotaki na makambo ya théâtre kotaki na makambo ya maboke. Bien que na ba film déjà ebele azalaki te mais moi ba film déjà oyo ezobimaka la te bokomona elongi ya Wilfried. Bandeko na nga lelo toye mama Étoile na ye awa na dossier ya Wilfried mbutu ya makasi lelo baye kokanga Inosbi. Balobi Inosbi mutu aliye Inosbi mutu alekisi ye Inosbi kande boyebi ngana yebisaka bino toujours que non ezalaka bientôt sala nanu analyse ezalaka bientôt ya kosolola. Makambo ya Wilfried la famille kande na lobaki na video na nga mosusu na ye awa pona koya ko juger moto te na yebike ezata ya matanga mais na ta ya matanga nde bisika ba vérité mosusu ifo ebimaka nde bisika ba sekele mosusu ifo ebimaka nde bisika pe ba conseil ya malonga ifo ebimaka eza bongo. Lelo batu baye ko salela biso référence ya koloba Mangera oyo ayaki ko apparaître na nzembo ya Inosbi. Selon famille na bango bayaki ko briser silence balobi mwana na bango abandobi mamakila na zolote naza na ba audio wana la famille na kotiela bino batu o balandaka nga na YouTube Étoile Nines TV na chaîne na biso ya YouTube kuna nde na kotiela bino ba audio nyonso ya famille ya Mangera o baye koloba. Selon explication ya famille ya Mangera balobi mwana na bango Mangera tango akufaki parce que akufaki abandaki konager na piscine nde bisika akufaki tango bamemaki na morgue selon ba explication en famille Mangera azalaki na makila te mais tango bakendaki kocheke mwana nde makila ekomaki kobima na zolo yango balobi tolandi pe explication ya mama ya Wilfried ndenge alobaki emati ekiti mama Wilfried abimisi ba vérité abimisi ba sekele ya koloba non tango Wilfried akufaki azalaki na makila te mais tango baye komema ye na morgue nde bisika makila ya Wilfried ekomi kobima ye na zolo. Alors eza kaka Inosbi la famille bablo mosusu toloba bon totia nanu kande boloba keno Inosbi mutu alekisi Wilfried sikoyo importance ya ba parents eza wapi importance ya mama po toyebi biso nyonso ke Wilfried papa na ya kufa importance ya mama eza wapi parce que en tant que parent bablo mosusu boya kokomelanga na ba commentaire que non mama wana zana na pasi je n'en disconviens pas naza mama naza na bana pasi wa zana ngo en tant qu'une mère nga pe ezolatanga mais il faut to loba to yebisa na ba vérité biso ba parent tozalaka censé ya ko protéger ka bana parent nyonso ozala parent o sambelaka ozala parent o sambelaka te mwana o yo moko obota potango tokenda kobota pona mutu te mama oya za penza mama il faut osalaka ba déclaration sur la vie de tes enfants okoti kozala mama te ke non otika bana na yo bato alibanda baliaka bana na yo neti soso ya bonane bana na yo bato baliaka bango neti Thomson na ngulu non mama nyonso parent nyonso il faut kosalaka ba déclaration sur vie ya bana na bino ezalaka toujours bongo na ye awa te ke na ya koloba te il faut ka bozala ba chrétien moi je suis une chrétienne naza chrétienne mais na ndenge nazali natiaka bana na nga na ba prière na sambelaka na salaka pe déclaration en tant que maman na bango eza mwa bongo soki lelo oyo bokoya koloba ke non Inosbi mutu alie ye mais soki mama bandaki kosala ba déclaration na vie ya bana na ye abando sala ba déclaration na vie ya mwana na ye mais bablo mosusu elingaki ekoma te et surtout soki mwana boyebi la famille bablo mosusu foto loba boyebi soki mwana akomi déjà na niveau que star moko songolo pakata aye ko solliciter mwana a apparaître na nzembo mwana na yo akomi koleka déjà na ba télévision babiloko wana toyebaka déjà ke nde bisika bitumba ebandaka siko yo mama il faut ofongola misu yo mama il faut olandela siko vie ya mwana yo mama il faut ozala mama ya ba prière pona ko protéger ka mwana na yo eza bongo lelo oyo tobeta lisolo ya Wilfried akufi la famille vitesse pe ezalaki makasi
Wilfried Oyo Kande Boyebi, ba comédien nyonso, moi j'étais vraiment choqué combien il y a ba comédienne, Tomona Awa ba Caroline. Caroline Ikwa, que son âme repose en paix. Est-ce que Tomona ba tonton Loulou ba yaki ko poster tango akufaki? Tomona ki ba tonton Gesho ba yaki ko poster ye, totikala komona te. Mais mwana na biso leki na biso Oyo Wilfried ko kufa na ye, mutu nyonso aposta ye. Batu nyonso ba comédien ba posta ye. Donc mwana kaka lelo Oyo akoti na makambo ya maboke déjà batu nyonso basi ba yeba ye. Est-ce que na ba tonton Loulou basi ba joua? Bosi bomona film ya mwana wana na ba tonton Loulou, bosi bomona ba film ya mwana wana na ba tonton Pierrot. Aza mwana moko azalaki na facilité ya kosala ba connaissance. Siko bato a bongo, la famille, oyeba te nani mutu alie yo, nani mutu asali yo mabe. Yango ba mama ya kilelo, tango bozo pesa ka bana éducation, éducation de base ezalaka vraiment important. Éducation de base, batu bonsusu bazolo bakaka na âge na ye wana zaki déjà na mature, akoti ko sala oyo azo sala, mais soki éducation de base ezalaki déjà na kati na ye, ezala mamaka mususu koti ko sala te. Babiso à l'âge de 18 ans, à l'âge de 19 ans, 20 ans, babanda lisusu ko gangela biso te ke no, mwana eroyo ko bima lisusu te, mwana ero ko sala bongo te, mais éducation de base yango moko déjà bando sala. Oyebi ke epa na biso 17h na koti ko bima te. Epa na biso soki na kei suka eza 18h na il faut na pesa explication. Soki nazalaki na école batu nyonso bayebi ke akendaki université, soki naza élève autaki classe ba après-midi eza bongo tia koma ndako 18h. À partir à 18h soki naza na ndako na kobima lisusu te. Éducation de base eza vraiment important. Eza bongo. Kolanda ta ba explication ya ba mama leki soki ba grande sœur ya Wilfried. Vous allez comprendre que légèreté na côté wana ezalaki, liberté ya makasi bapesa ki mwana wana. Et pas ya ba parents ozala oza mature, oza adolescent, oza nani. Et pas ya ba parents otikali mwana, il faut olanda mibeko ya ndako. Eza bongo. Parce que ndenge tozalaki tomonaki mama na bango ayaki kopesa témoignage. Est-ce que eza na temps o mama na bango alobaki ke na mekaki kobenga ye 18h pona kotuna uza wapi, na mekaki kobenga ye 20h pona kotuna uza wapi, na mekaki kobenga ye 21h to 22h. Atikala opesa explication wana te. Est-ce que vous pensez que mama abandata kotuna ayebi kake mwana kendaka na ekane batu mosusu wa quartier bapesa ki biso ba explication balobi mama Etoiline kutu mwana wana na libanda bande na ekolala. Siko lelo o bokoya kwa kize inosbi mutu alie ye. Bokoya kwa kize inosbi te, soit eza mibali babeta ye, soit eza ba camarade na ye, posoki pe ezalaki accident bino moko boyebi na kilelo oyo eza kilelo o makambo salami na 12h30 toza na ba vidéo. Si réellement accident salamaki, bisika wana tolingaki to yeba mokili mobimbe lingaki yeba ba vidéo lingaki ezalaki non nde bisika salaki accident. De bisika zalaki accident. Eza bongo. Babilo mosusu photo loba. Ba mama oyo bozotia légèreté ban et pas ya bana na bino s'il vous plaît botika. Yo parents soki mwana ya mwasi nano abali te kondima te ke mwana ayela kayo soso. Kondima te ke mwana ayela kayo elamba. Mwana wana zokende osala kindumba. Siko yo zo mona eza succès to botaka bana te ke no un jour bazalaka bandumba. Parents nyonso il faut ezala prière na yo akoloba ke no na bota mwana soki nga mama babala ki nga te mwana nanga avanda na ndako libala. C'est vraiment important. Mwana ka ndenge tomoni lelo Wilfried akufi azalaki mwana wana azalaki na besoin ya ba parents ba encadrer ye. Azalaki na besoin ya guide. Batu ba pesa ye guide, ba parents ba pesa ye guide ndenge nini akoti kotambola. Mais ce qui a mon éducation de base ezate. À l'âge déjà de 12 ans, abimakana ya kendaka, atazongi 20h, bakobeta yete, baogangela yete. Azokora na mentalité wana. Yango akomaki na ye, ati na ye alali 2 jours, eza 2 jours a ozonga na ye lobby. Mama yebi petite amie ya mwana. C'est dit jamais vu, et puis bazo tourna na télévision. Mama lobby, oui, na yebi petite amie na ye, alobaki na fin du mois, akoya ko se présenter. Na banda kwa banani, ba parents o déjà basi ba plaça déjà ba fondement na bango,
Yo mama, oye la mama petite amie na yo. Kutu ata mbongo ka ndenge ezalaka mbongo na enveloppe, mobali apesi yo ozobanga. Na oloba pa na biso. Tango Mangera akufaki, nani asedejuyaki asala ba cérémonie? Oyo famille ya Mangera baza mayele te bakomprenaki te que c'est innocent mutalieye. Qui était dédué asala ba cérémonie et ba koresoudre ba makambo ya Mangera? Siko toke na morke mokola kobimisa kor nde toke komona mwana na makila kaka ndenge mama ya mwana na Wilfred alobi ke mwana kati motema bakonstate ke makila ezobima mwana. Siko yo muto compte $20,000 oke okufa na accident moto ndeni faru misombe la voiture omoni siko place matalane memaka o compte 20,000 mais okufi accident ya moto bozo pesa inonce bi charge wana asana est-ce que mutal bozo asali clip na musicien zaye ba alima basala ba clip na ba wata bangwana bazo ya poto ba kieso ngiti hein. Mais pourquoi Balatian est innocent? Parce que il n'y a pas de rumeur sans fait. Il n'y a pas de rumeur sans fait. Balati innocent. Est-ce que innocent ça charge? Ne ça la clip à Kende si là. Baza na contact sur. Baza na contact sur ce clip na mise ba foutu mbo. Et puis que clip ba foutu là. Bien sûr. Et parce que muto ba sali musala ba foutu mbo. Ce qui a koufi lelo et comme problème il y a innocent ndengeni. Asa pe na orchestre té. Asa des figurantes. C'est de n'importe quoi. Non Balatian innocent. Moi na atamboli mabe. Bon, oh, asala kina ndenga ba video asala na guest pour ni guest a obumite ka innocent. Pour ça pe ba video na guest. Pour ni guest ma weta bomite ka innocent. Lokuta. Okay. Atamboli mabe tango asali clip asu Kishasa ya Kishasa zaka mulai bat ba mona kete. Biso to kola ba so Kishasa lingale ka OK libanda na butu to komona Kishasa. Alors Kishasa oh biso to ko mona te biso ba mikolo ya linga ka mona elonga Kishasa ah so mona elonga Kishasa faut que mabelit. Yango ba mama o botika na bana bo batela bana. Les dehors est risqué. Et le bana ngo Sonia, les dehors est risqué. Pesa mwana conseil, la kisa mwana komikitisa, la kisa mwana oya zana ngweza ya ye, matala ne futaka te, na ina ne di mwana na kangi photo na ba tiktokers nyonso, na ba musicien nyonso, na ba star nyonso ya Congo. Asafishe na bango. Est-ce que bato ya bana ko s'afficher na bango, abi mutema na bango. Bolanda abiso e ya tikalis. Awa, e ya makambo awa eza okoi batiki yo. Bobate la bana. Mais pourquoi tu condamnes ça, maman? Je condamne parce que maman mouta éduquera moi na bana. Si maman n'écoute mon temps, il a eu à bomelier moi na et tout. Tant à ça qui il fallait battre pour bomba été. Fallait avant bima il fallait apprendre moi na. Obi nyoso bana ona bomona. Oui moi na soki ana azaka na Kishasa yo mona ande asenga permission maman na okebo. Moi na soki asa mesani ke no batika ngana kende balandaka nga te a okende pe bongo pa ke libela. Mais moi no ayebi ke soki na kei ba ko alerter mokili mobimba. Po ana to lukaka na ba innocent ba nga na ba po mais te yom to mine ba sava bureau de yakasi comme ça to kuta na bokuta na parquet je entends que samba na o mona ka te allez ka kuto o bubo retrouver place azali. Mais c'est à prendre conscience ba comment soit comment te soto la ka famille na o la ka pona nini ba yebi ke famille na ye ba lingaka te na ye mais moi na bima na minuit abima na tongo abima na pokwa abima po mona ye la ko $100 te wana na perdre ki bomoto na perdre rôle na nga parent. Mais ba parents le belé ba comme au salaire ngo pona kasi tozo pesa bango conseil bana belé ba okufa bon et bon akufa in hôtel kasi ezaka ye te moko pa okufa na hôtel na Kishasa ba criminel on ba zo mona na te bon mote mwana ke pamba na âge 21 na mwana kitoko ni mwana lobeli nga selo makama minene mutu comment mutakufi accident salami to moni video accidenté ba moni na 51 après ba siliki ba bio ba pourquoi ba zo pesa bango charge ya liwa mwana na ba porter maman na plainte. OK. On était que non, on m'a créé les problèmes après liwa mwana na il fallait faire na nonien parce que tu n'as pas su éduquer ton enfant. Mwana tamboli mabe, mwana atamboli mabe. La conjoncture actuelle. Déjà tant bokanga ba photo na ba hôtel ba uti ko bimisa vidéo na moko ba se belé misu ba so mela du whisky misu ba sa ko embrasser bango kuna ye na kat déjà
ba image ya ndenge wana et puis ba lakisi vidéo ne mususu na mobali na hotel na ba nini serviette mobali tolo pamba et c'est ba signe yani c'est pas poli. Ok. Mais est-ce qu'aujourd'hui ceux qui mwana a memeli maman mbongo na ndako maman aza na obligation ya retourner il faut na place mbongo euti na kilelo boye na bampia koza na ona kini il faut na place mbongo euti ngaku bilo wane wane le kate ozozo wa moto ne utu ya na ozo ate euti na wapi. Bon, na minute oyo to bandi na démarche te otongai to banda la démarche mais bapesi biso idée babi te bokende pa ya papa Sango yenda ko aider biso parce que tant tout monde que cinquantenaire azo compliqué et comme que ndenge ya ke ilelo a ko expliquer bino alors tu préférais que to yepa na yo yo ndoko za na facilité à ko aider biso to za na beso to yeba kaka vérité bakota ki ne bembe ndenge nini moto ayaki kotika ebembe soi-disant ou soit ayaki ye moko na motard ou bien moto bayaki azalaki ndenge nini bayambaki moto est-ce se présentaki ou pas ou balingi kopesa biso ba élément correct. Est-ce que vous avez un avocat? Non, vous avez un avocat. Ok, maman Odette. Oui, maman Odette. Papa l'air biso toke lelo. Babi yoza, yo mo lobi yoza kate outimbo jimo ko le la dele kina. Oui oui. Alors, démarche à liboso sali lelo. Démarche à liboso sali lelo. Lobby. Bandaki depuis lobby. OK, c'est bon. Nazo bandana na samedi selon petite sœur parmi ba obazaki azala pe infirmière. Il y a lobby les rakoti. Pourquoi maman zaki sous émotion. Atali amoni petite sœur apalola maki awa. Donc ndeti tuba bendi na ba traîner na c'est. Monaki après na mpende na e awa amoni moi trace ndeti ya moi kamwa pine non ya mke awa selon yendenga lobi. À part wana moni potate et l'autre côté bilamba ezali comme normal ndenge mera butulax. Alors dimanche tozelaki chef na biso ya famille donc mukolo quoi ya famille papa leke papa biso koko na biso l'air allié toki na ye dimanche wana lobi tokende lokwa bao basalaki nini ya liboso bazalaki donc bazalaki naloba nini bazalaki vraiment famille mpenza te ndalobaki yakende po alandela makambo nyonso wana ayeba nini arécupéré badokima nyonso ya dese l'air tokumi kuna po alandela makambo uti oloba epa mare ya caméra de surveillance l'air tokomi kuna tokutaki badocteur te tobandi na réception bayebisi biso lelo eza dimanche olongo wana toke su na urgence toexplike bango kaka toyeli mwana moko influenceuse autaki okufa bayebisi biso me lelo moye tosala mosala eza te lelo eza kaka mpona koyamba bawei nde koko alobi te tokende rescoter morgue bakotisa biso quand même namona mwana lokola responsable na ye l'air tokomi kote ya morgue moto aza na morgue alobi lelo dimanche c'est impossible fo boya lobi soki boye lobi toyeba nini tosala nde topima l'air topima lelo toke kuna bayebisa biso toke lelo te l'air toke kuna ekutani na docteur ankombo nde nayebi te l'air tokoti pa docteur koko explike esi etala mwana na ngai mwana na ngai akufi bon bacondition akufeli bamisusu accident bamisusu babetaki donc naza précision te
et puis moto ayaki kotika ye awa toyebi ye te lokola bino nde boyambaki ebembe soki mpe moto aza koloba bino nde boza sanse koyebisa biso nani amemaki ye parce que normalement il faut bino nde boyeba ye moto wana ayaki na mwana docteur ayebisi mwana lere akomaki awa azalaki koloba il s'est fait que omelaki mwa soki 1 heure mosusu na baminute nde esalaki ke aza asute parce que tosalaki mpe lamba yango oyo azalaki na combinaison ya culotte même pas de sang il y a pas elamba nalataki le jour oyo babomelaki ezalaki combinaison ya culotte donc c'est ça ezalaki elamba oyo na soutien yango oyo sous-vêtement déjà il n'avait pas de cicatrice sango moi je me suis cogné au mur s'il vous plaît nalakisa yo na tutani na mur voilà ce qui m'a fait na tutani kaka na mur voilà mais yo sikoyo mutuki mateli yo même pas trace ya kozoka obe ya nini nde yango wana ntango tosilisaki bakotala infirmière moko azalaki anapesinga biloko na ye aza nango awa elamba nalataki soutien ezali ya sous-vêtement eza elamba eza il y a même pas de trace de sang même pas yango nayaki nango mpo par hasard kokosenga otala na obimiseli yo elamba otala donc emonana ondire mpo na nga namonaki tondire bamenasaki quelque part babwaki ye tu vois excusez elamba yango oyo azalaki na combinaison ya culotte même pas de sang il y a pas elamba nalataki le jour oyo babomelaki ezalaki combinaison ya culotte donc c'est ça ezalaki elamba oyo na soutien yango oyo sous-vêtement de jeclo eza na kati donc nazokosa te nazoba likambo eza ya solo oyo eza parti ya se ya culotte donc tu vois donc il y a même pas de traces de sang je sais pas babike bapesaka bato bilamba moyi te mais j'ai pas compris biso bapesi biso donc c'est ça emonani ke batraîne na mabele ou soit bawelelaki eloko mo parce que elle aussi elle est un peu brutale azalaka mwa loyenge sûrement amonaki kaka keno bazomenace aluki se défendre et puis voilà donc c'est ça très bien naza quand même na moi 2-3 petites questions pour enrichir quand même bisolo mwana azalaki na ndako à quelle classe c'est ça nalingi na comprendre qu'est-ce qui s'est passé pour que moi à ces heures là s'est retrouvé ozala yo moko na ndako qu'est-ce qui s'est passé nga mpe nakendaka nasalaka nautaki mosala ntango na ye ye autaki institut ntango azozonga je lui demandé mais toi tu es venu avant comme ça ou non je suis en train de faire les examens j'ai fini on rentre elle était sur la moto maman monte en part tokutani na kitambo na lycée na matine na moto tomatine na moto biso mbale c'était vers 17h nga nauti mosala ye pa auti classe ntango nakomi na kiti mais toi tu restes payer la moto moi j'entre oui maman je paye nde après akoti achange alati siko bilamba o po azali na pantola jeans aumelaki na ndako te aumeli te ntango akoti achange bilamba o mais toi tu viens d'arriver tu sors comment non j'arrive il y a mes amis qui m'ont appelé nde à partir wana kaka pe na ndenga bima des amis il s'agissait de quel ami bon lokola yebi ke na lingaka na niveau ya komelaki nango kozala nini napekisaki makambo ya camarade alors elle faisait ça ailleurs je sais pas lequel sort des amis oza na camarade na ye moko to oyebi wayaka ata na ndako oyebi nani oyo arriva te camarade ne moko abengi ata na télé abengi ye na téléphone mais bosololi na camarade na ye te en tout cas parce que oza mama ozanga koyeba ata mwana no moko ata camarade amona na yo moko te ata batanga na ye ti lelo basola ata moko oyebi te bon en tout cas nayebi te mais quand elle a quitté chez moi elle était partie pa bayana ye na bandene pa bayana ye nde siko partir ande bayana nde siko apartir ande bayana bakokosi tanga bimi na 17h wana oui ok yaya azovanda awa na bandana bango baza na Montfleury mama alobi ntango akomi epa na ye bazwani na kitambo bakendako à partir wana s'échanger mama tuyi okeyo mpe alobi baninga na ye babengi mais mama azoyeba te moninga nini oyo abengi mama mpe akonfirme yake ayebi ata camarade na ye moko te donc po ye aboyaka makambo yango
certainement moi naza na baninga mosusu en cache cache mais maman lobi ka ebite mais moi na bimi moi na kendaki wapi nga vanda na pompage ouais na kota na se ya mai na fongola 12 portes na kata 12 portes namona ba esprit ya bato eza lié batekamo na moment toloba na yo a wifi aza na samai pardon wifi aza na samai esprit ne ke na ote me na mon esprit ne ezolela vengeance esprit ne etelengana parce que toza na mokili mini toza na mokili ya mai toza na mokili ya zamba toza na mokili ya moto toza na mokili ya bopepe mais esprit ya se wifi aza na kati ya mokili ya mai oyo balie yango namoni ezobenda na biloko mibale ye ezolela vengeance mais esprit de sacrifice peut salir ezobenda ye parce que bajaka liwa boyo okokomprendre ke babi accident hémorragie etanga na mutu tomonani te mama alobi elembo moko te elakisa moni asalasi accident c'est-à-dire eza maka baliwa ba esprit nde ebobaka mpo na kasi bakotisa bapouvoir na misala na bango parce que kotaki bitumba oyo eza ye te sikoyo toke na morke mokolo akobimisa corps nde toke komona mwana na makila kaka ndenge mama ya mwana na Wilfried alobi ke mwana kati motema bakonstate ke makila ezobima Révélation la famille ezobima kaka concernant liwa ya Wilfried Mande influenceuse na biso tiktokeuse na biso oyo autaki kotika biso mukolo ya dimanche lelo déjà 4e jour depuis Wilfried Mande akufaki la famille ba message ezalaki ebele kande boyebi mama na bango à chaque fois que journaliste ake na matanga mama na bango alobaka toujours apesaka toujours ba explication likolo nango toyaki komona sortie médiatique ya mama ya Wilfried ayaki kosala sortie médiatique na ye pona koya kopesa quelques explications epai ya papa na biso Sango et surtout que balingaki papa Sango asunga bango po na kozwa justice ya mwana na bango ya liwa ya mwana na bango po bango de leur côté bazokanisa ke hôpital ya cinquantenaire ezokosa bango bazokanisa ke non hôpital ya cinquantenaire ezoboya kobimisa vraie version ya liwa ya mwana na bango la famille tomekana kosala ba analyse sur dossier oyo po naza na ba video mosusu oyo na kotiela bino oyo bokoyoka ba révélation mosusu nani penza abomaki Wilfried mais avant na kota nanu kuna kande boyebi tomekana kosala analyse na mama Étoiline na système moko ya kitoko voilà boyebi lelo Wilfried aye kokufa premièrement na rolobango je sais que maman na ye azana matanga maman na ye azolela mwana na ya kufi mais je ne condamne pas cette femme mais laissez aller na côté ya maman ezalaki olandaka ba explication maman azopesa il faut tozala honnête tozala sincère po na makambo oyo ya mwana oyo Wilfried akufi eya côté ya ba parents mosusu mama atika laisser aller ya makasi na vie ya mwana na ye Wilfried par se dire déjà ezolakisa ke non mama oyo azalaki na temps ya kolandela mwana na ye te et raison pour laquelle mwana na ye ayaki kobota à l'âge de 19 ans raison pour laquelle ekotala na bando tala natalaki ba video ya Wilfried biso nyonso totali yango soki bokoti na compte na ye bokendo tala ba video il y a de ces vidéos boyebi ke nga moko na ganga nalobi penza mwana oyo ti akufi boye mama na ye penza abando zwa temps ya kotala ba video ba contenu mwana na ye azosala mwana azosala ba video mosusu neti motu moko azosala magodana mobali azosala ba video wana azotia yango pourquoi parce que naza na besoin de visibilité na opesaka exemple ya ba Marian Tumba lelo nous avons le Marian Tumba aza na audience ya makasi na TikTok aza na visibilité ya makasi na TikTok est-ce que Marian Tumba sala biloko bongo pona kozwa visibilité au-delà de ça toloba une mère mwana na yo auti classe kandenge apesaki ba explication mwana auti classe bokiti moto
mbala moko mwana a changé alingi a changé bilamba otuni mwana ozokende wapi mwana ye koyebisa yo nazokende na kermesse nazoya. Une mère responsable, une maman responsable. Na ba mama o biso ba bota biso. Mama nani wa kotikela yo okende na erwana 17h. Alobi o uti koko makasi koyo. Nano atamu pepe ya bisika o uti nano evandi te. Obima lisusu okobima te. Mama na biso koyebisa yo penza keno lobi nde okobima lelo bosana. Bosana penza ya makasi. Me mama na bango atika ye mwana kende kotala pe mama. Oui, aza jaka ba mama oyo, mwana pe aya kopesanga, aya kokabilanga, soki mwana zui aya pe kokabilanga, eza bongo, tokolo bango penza. Parce que kotala ta ba mama leki na bango, ba yaya na bango ba explication ba pesaki, la famille, ezo la kisa penza ke mwana oyo azaki na laisser aller ya makasi, laisser aller na kote na ye ezalaki penza ya makasi. Bazalaki na tante ya kolandela mwana. Bazalaki na tante et surtout mwana si aboti. Ezalaka toujours ba parents ebele mwana soki aboti. Mwana penza soki aboti akomaka surtout soki abotaki na ndako na bino akomaka mwana moko ya kolandela. Azalaka lisusu mwana oyo bokotikala balisi ya lete. Na kotala boye soki tokoti na mozindo en réalité mwana wana eza na bajour bando lala na ndako te. Azana ba jour abando la liananda côté parce que j'étais vraiment surprise ya koyoka mama na bango azoloba nde to benga petite amie na ye papa sango atuni ye est-ce qu'elle se présenta na famille o te na se présenta te nde abando bonga na fin du mois o ya ko se présenter mama na ba mama nini na ba mama nini mama ayebi déjà que mwana si aboti anandako aye ko zwa petite amie mosusu na mama aye ba petite amie wana eko banda wapi babiso koto tobota na bandako te toye kobota na bandako ya mabala mais atatango to bandaki na mobali avant kutu aya kokota ya kotoke na porte baya ko prédoter baya ko sala présentation tango tozaka na balabala mama akoyeba eko banda nde nini ayoka yokaka omona ka tu telefone ya pambeleli esoni na tongo na midi na pokwa déjà mama komi kotuna yo yango nani abengaka yo telefone na yo komi ka muke eleli eza nani azobengaka yo me mama zoloba petite amie na ye ti mwana bake na ye na cinquantenaire mama abengi petite amie na ye pi bazobenga ye mobali na ye oyo apres adotela mwana na yo te oyo apres adotela mwana na yo te eza kutu ata papa ya mwana te. Parce que Wilfried abotaki na mobali mosusu. Tolo bango abotaki na mobali mosusu garçon oyo aza mwana na bango te. Eza ka relation moko ya sika. Eza bongo. Yango bomona ta mwana wana na champion soki champion ressemblance eza te. Bomona ki mama ndenge azoloba to bengisaki ye na cinquantenaire ayaki. Ba parents, bo batelaka bana na bino, s'il vous plaît. Bo batelaka bana na bino. Mwana ba batelaka ye. Bo zalaka ba parents, ozala parent responsable. Yango ngana lobaka toujours soki omoni ke oza prêté to prête te ya kobota na yo te. Babotaka pona mokili te, babotaka nanu pona yo moko. O se sentir que non, oza responsable. O se sentir que non nazana makasi ya kobandaka koluka. C'est comme ça. Mwana oyo liberté zalaki ya makasi na kote ya mama kokati ko protéger mwana na yete mama kokati ko protéger mwana na yete et surtout tango kaka Wilfried akende ko sala koyemba na ko apparaître na nini na nzembo ya Inosbi o ya love ya réseaux sociaux déjà tant wana une mère responsable aza mama oyo alingaki kuto apekisa mwana na ye bima bitambola mosusu ata bisika bazo vanda soki ezalaki lupango akofutela ba déménager nanu bisika wana epi apekisi mwana na ye bitambola apekisi mwana na ye makambo akozalaka na bakamarade likolo nango atie mwana na ye na vie ya prière. C'est comme ça. Oh basololaka na bango na Inosbi basololaka bata mosusu kande bakutanaka. Hey,
mama ata bino moko toloba mwana muke à l'âge de fleur mais mwana zana ba liberté ya makasi ti 22 heures mwana na yo nano ayaki na ndako te toloba 22 heures ti bazoya kobenga ye totikala ta koyoka lisolo moko te mama loba tango tokomaki 21h30 nabenga mwana nazwaki mwana na telefone te mama tikala kobenga ye te po ayebi ke mwana na nga soki abimi ata libanda alalaka lobi akoya na tongo abengaki na ye te bomona makambo la famille chers parents bozalaka baresponsable kozala parent te keno naboti mwana na ngai ya kitoko ya mwasi aza na pembe na banda uliaka na sima ya mwana okolia na sima ya mwana na yo soki mwana na yo abali okolia na sima na mwana na yo soki mwana na yo azwi musala ya malunga soki olingi okotisa mwana na yo na kindumba malamu eza na ba agence ya kindumba okotisi mwana na yo kuna akomi kosala l'essentiel oyebi ke awa nde ezalaka mosala na ye ezalaka kindumba ke opermettre mwana na yo asalaka di n'importe quoi. Pourquoi? Parce que moi ne faut allier ça yo. Pourquoi? Parce que moi ne faut alati ça yo. Non, ce n'est pas possible. Bablo boso su photo loba. Moi no ya salinga pasi na moteme. Tango kana mono o tala ba video a mwana o leli. Tala beauté ndenge zo kende. Mais tango yeko tala mingi négligence ya mama izalaki ya makasi. Parce que c'est une explication à maman. Papa na bango akufa. Atika ina âge 7 ans. Donc mutu abokola eza mama ye moko bando bokola mwana metango bokola ka sango ya pasi pe mawa sango ya kosala pasi na motema la famille concernant liwa ya Wilfried kande boyebi ba révélation ezobima ba makambo ya makasi ezobima ba makambo ya moto concernant Wilfried Mande oya kufaki bandeko na ngai tiktokeuse na biso et surtout comédienne na ndenge mosusu parce que déjà akotaki na makambo ya théâtre akotaki na makambo ya maboke bien que na ba film déjà ebele azalaki te mais moi ba film déjà oyo ezobima kala te bokomona elongi ya Wilfried bandeko na nga lelo toye mama Étoile na ye awa na dossier ya Wilfried mbutu ya makasi lelo baye kokanga Inos B balobi Inos B mutu aliye Inos B mutu alekisi ye Inos B kande boyebi ngana yebisaka bino toujours que non ezalaka bientôt sala nanu analyse ezalaka bientôt ya kosolola makambo ya Wilfried la famille kande na lobaki na video na nga mosusu na ye awa pona koya ko juger mutu te na yebi ke ezata ya matanga mais na ta ya matanga nde bisika ba vérité mosusu ifo ebimaka nde bisika ba sekele mosusu ifo ebimaka nde bisika pe ba conseil ya malonga ifo ebimaka eza bongo lelo batu baye kosalela biso référence ya koloba Mangera oyo ayaki ko apparaître na nzembo ya Inos B selon famille na bango bayaki ko briser silence balobi mwana na bango abandobi mamakila na zolo te naza na ba audio wana la famille na kotiela bino batu o balandaka nga na YouTube Étoile Nines TV na chaîne na biso ya YouTube kuna nde na kotiela bino ba audio nyonso ya famille ya Mangera o baye koloba selon explication ya famille ya Mangera balobi mwana na bango Mangera tango akufaki parce que akufaki abandaki konager na piscine nde bisika akufaki tango bamemaki na morgue selon ba explication ya famille Mangera azalaki na makila te mais tango bakendaki kocheke mwana nde makila ekomaki kobima na zolo yango balobi tolandi pe explication ya mama ya Wilfried ndenge alobaki emati ekiti mama Wilfried abimisi ba vérité abimisi ba sekele ya koloba kenon tango Wilfried akufaki azalaki na makila te mais tango baye komema ye na morgue nde bisika makila ya Wilfried ekomi kobima ye na zolo alors eza kaka Inos B la famille bablo mosusu toloba bon totia nanu kande boloba keno Inos B mutu alekisi Wilfried sikoyo importance ya ba parents eza wapi importance ya mama po toyebi biso nyonso ke Wilfried papa na ya kufa importance ya mama eza wapi parce que en tant que parent bablo mosusu boya kokomelanga na ba commentaire que non mama wana zana na pasi je n'en disconviens pas naza mama naza na bana pasi wa zana ngo en tant qu'une mère nga pe ezolatanga mais il faut toloba to yebisa na ba vérité biso ba parent tozalaka censé ya ko protéger ka bana parent nyonso ozala parent o sambelaka ozala parent o sambelaka te mwana oyo moko obota
potango tokenda kobota pona mutu te. Mama oyo aza penza mama, il faut osalaka ba déclaration sur la vie de tes enfants. Okoti kozala mama te ke non otika bana na yo bato alibanda baliaka bana na yo neti soso ya bonane. Bana na yo bato baliaka bango neti Thomson na ngulu. Non. Mama nyonso, parent nyonso, il faut kosalaka ba déclaration sur vie ya bana na bino. Ezalaka toujours bongo. Na ye awa te ke na ya koloba te, il faut ka bozala ba chrétien. Moi je suis une chrétienne. Naza chrétienne, mais na ndenge nazali. Na tiaka bana nanga na ba prière. Na sambelaka na salaka pe déclaration en tant que maman na bango. Hein? Eza moi bongo. Soki lelo oyo boko ya koloba ke non, inos bi mutu aliye. Mais soki mama bandaki ko sala ba déclaration na vie ya bana na ye. Abando sala ba déclaration na vie ya mwana na ye. Mais bablo mosusu lingati ekoma te. Et surtout soki mwana boyebi la famille. Bablo mosusu foto loba. Boyebi soki mwana a commis déjà na niveau que star moko songolo pakata. Aye ko solliciter mwana a apparaître na nzembo. Mwana na yo a commis koleka déjà na ba télévision. Babiloko wana toyebaka déjà ke nde bisika bitumba ebandaka. Siko yo mama il faut ofongola misu. Yo mama il faut olandela siko vie ya mwana. Yo mama il faut ozala mama ya ba prière. Pona ko protégeaka mwana na yo. Eza bongo. Lelo oyo tobeta lisolo ya Wilfried akufi. La famille vitesse pe ezalaki makasi. Wilfried oyo kande boyebi ba comédien nyonso. Moi j'étais vraiment choqué combien ya ba comédienne tomona awa ba Caroline Ikwa que son âme repose en paix. Est-ce que tomona ba tonton Loulou ba yaki ko poster tango akufaki? Tomona ki ba tonton Gesho ba yaki ko poster ye? Totikala komona te. Mais mwana na biso leki na biso oyo Wilfried ko kufa na ye mutu nyonso aposta ye. Batu nyonso ba comédien ba posta ye. Donc mwana kaka lelo oyo akoti na makambo ya maboke déjà batu nyonso basi ba yeba ye. Est-ce que na ba tonton Loulou basi ba joie? Bosi bomona film ya mwana wana na ba tonton Loulou. Bosi bomona ba film ya mwana wana na ba tonton Pierrot. Aza mwana moko azalaki na facilité ya kosala ba connaissance. Siko bato a bongo, la famille, oye bate nani mutu alie yo, nani mutu asali yo mabe. Yango ba mama ya kilelo, tango bozo pesa ka bana éducation. Éducation de base ezalaka vraiment important. Éducation de base, batu bonsusu bazolo bakaka na âge na ye wana zaki déjà na mature. Akoti ko sala oyazo sala, mais soki éducation de base ezalaki déjà na kati na ye. Ezala mamaka mususu koti ko sala te. Babiso à l'âge de 18 ans, à l'âge de 19 ans, 20 ans, babanda ili susu ko gange la biso te ke no, mwana eroyo ko bima li susu te, mwana ero ko sala bongo te, mais éducation de base yango moko deje bando sala. Oyebi ke epa na biso 17h na koti ko bima te. Epa na biso soki na kei. Suka iza 18h na il faut na pesa explication. Soki nazalaki na école batu nyonso bayebi ke akendaki université, soki naza élève autaki classe ba après-midi, eza bongo tia ko mandako 18h. À partir à 18h soki naza na ndako na kobima lisusu te. Éducation de base eza vraiment important. Eza bongo. Kolanda ta ba explication ya ba mama leki soki ba grande sœur ya Wilfried. Vous allez comprendre que légèreté na côté wana ezalaki, liberté ya makasi bapesaki mwana wana. Et pas ya ba parents ozala oza mature, ozala oza adolescent, ozala oza nani. Et pas ya ba parents otikali mwana, il faut olanda mibeko ya ndako. Eza bongo. Parce que ndenge tozalaki tomonaki mama na bango ayaki kopesa témoignage. Est-ce que eza na temps o mama na bango alobaki ke na mekaki kobenga ye 18h pona kotuna uza wapi, na mekaki kobenga ye 20h pona kotuna uza wapi, na mekaki kobenga ye 21h to 22h. Atikala opesa explication wana te. Est-ce que vous pensez que maman abandata kotuna ayebika ke mwana kendaka na ekane batu mosusu wa quartier bapesa ki biso ba explication balobi mama Etoiline kutu mwana wana na libanda bande na ekolala. Siko lelo o boko ya kwa kize inosbi mutu alie ye. Boko ya kwa kize inosbi te, soit eza mibali babeta ye, soit eza ba camarade na ye, posoki pe ezalaki accident bino moko boyebi na kilelo oyo eza kilelo o makambo salami na 12h30 tozana ba vidéo si réellement accident salamaki bisika wana
tolingaki toyeba mokili mobimba elingaki eyeba bavideo elingaki ezalaki non nde bisika asalaki accident nde bisika azalaki accident eza bongo babiloko mosusu ifo toloba bamama oyo bozotia légèreté epai ya bana na bino s'il vous plaît botika yo parent soki mwana ya mwasi nano abali te kondima te ke mwana ayelaka yo soso kondima te ke mwana ayelaka yo elamba mwana wana azokende kosala kindumba siko yo ozomona eza succès tobotaka bana te ke no un jour bazalaka bandumba parent nyonso ifo ezala prière na yo akoloba te no nabota mwana soki nga mama babalaki nga te mwana na nga avanda na ndako ya libala c'est vraiment important mwana ka ndenge tomoni lelo Wilfried akufi azalaki mwana wana azalaki na besoin ya bapara baencadre ye azalaki na besoin ya guide bato bapesa ye guide bapara bapesa ye guide ndenge nini akoki kotambola mais soki amoni éducation de base eza te à l'âge déjà de 12 ans abimaka na ye akendaka ata zongi 20 heures bakobeta ye te bakogangela ye te azokola na mentalité wana yango akomaki na ye atie na ye alali 2 jours eza 2 jours akozonga na ye lobi mama ayebi petite ami ya mwana c'est du jamais vu et puis bazotuna na télévision mama alobi oui nayebi petite ami na ye alobaki na fin du mois akoya ko se présenter na bandako ya banani baparent oyo déjà basi baplaça déjà bafondement na bango yo mama oyela mama petite ami na yo kutu ata mbongo ka ndenge ezalaka mbongo na enveloppe mobali apesi yo ozobanga na oloba epa na biso